ndeko wana finga ki biso bato ya risi awa nga nazolinga na yoka yo lobaki kaina kokota te pari yango ya yo France yango ya yo biso finga biso tosalaki yo nini na otuna aza wana no tozalaka tolobaka tika toloba te na sentiment ka ovandi ndoka osai emiso bando finga ba congolais ofingi biso ba intimité ba ya banini donc Angel ba citation place les artistes babi tosolia c'est là Karine Mokonde tosobika c'est là Télis tosolia doso tosito kolia te yango wana ouais la belle choc na États-Unis Blessing Mulamba yango wana partout bozali bino nyonso bolanda biso émission tout ça ngo choka poto ba relaxa que présence ya Karine Mokonde ya na Paris wana biso pe totika bana risi to ala kaka la katsa Moscou mukuba kaka neto benga ngo mukuba aza kuna aza déjà kuna bato babike binga na pesa ki miko bato pe na France mo pekisa mo ba pesa e miko te bo pekisa e ba pesa e miko te tota siko so ba ko pesa ete obenga nga bo finga ki bo lobaki belé Karine aza siko na mitso kote kuna aza mpanzi wana na ebité siko bo loba isusu nini Paris pesa poto te et comment Paris mboka ba africain eza pota malonga te na yebika nde ba congolais ba fonctionner ba déjà ba congolais ba ke Paris France eza na paradis te moi mutu soki a ça l'évolution na vie a ça lo mwezo simba ton dimaka apollo biyo pe nzamba tsalo boko ekende bien mais so ezaka ke non mutu asali kambo boteleme po biso ba congolais to ma kasi na hotelemela ata tolinga mutu ana te to hotelemela kaka la par rapport ya ndenge ba nile conseil ya Kofi kaka pamba boye baboyi abeta baboyi siko abeta pourquoi na problème nini komele attaque mutu amayele na ibiko sa ba analyse na comprendre bango kiza par rapport nenga asolo masolo ya nini ya machine à voter nenge ya terminal ki abike non machine à voter so ba te belé ba se pe na moté il faut totika donc tolanda musique eza politique te musique ya politique te ndenge mo pe so bata mikili pe bozi bo kanga na bino pe na ba concert ebeta te ba France ba Belgique boli ndole beta te eza normal te tandis que bato obenga ba opposana kuna ya Kinshasa ba olia na ba mbongo moi te moto sala kwa mdie mo nze musala pe ya pamba parce qu'il y a des personnes ba olia mbongo tika kana ba Schengen wana bazali bazolia ba mbongo Elenge ya Congo Glodidi Asika la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kata RDC Elokwa Makasidi. L'association Miss et Mister RDC vous invite le samedi 10 novembre 2018 à la plus grande soirée de la diaspora à l'espace Chevreuil de Nanterre, 97 avenue de la Liberté. Le rendez-vous de la beauté, l'élégance et l'humanitaire en compagnie de plusieurs invités de marque. Venez élire la Miss et le Mister RDC International 2019. La Miss RDC International 2018 est Steffi. Le Mister RDC International et le candidat numéro 4. Matadi Bilanga, félicitations à toi. Les gagnants partiront à Kinshasa pour aider les démunis. Info au 06 95 39 04 80. Venez célébrer l'élite de la jeunesse congolaise. Venez. On veut quitter le bendo. Ndeko mama, tala lelo komala ba problème ebele, okokaka lisusu kosepelisa pe papa te. Koyoka soni te, benga merve ba solution, po azali na ba réponse nyonso ya mituna na yo. Merve ba solution azali na Suisse,
mpona kopesa bino solution na baproblème nyonso. Yo totisa bino na baproblème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, mère avec la solution. Mokonzi ya banzete aza wana na Suisse, obenga ye na banimero eza affiché. Mère avec la solution, batika yo Nzambe tolobate biloko boye tolobate Nzambe yo otani ozoluleka bato ya yo mpe koki kokoma bongo na pomade awa toza ngai mwasi na ngai mpe okuma olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne www.awatozaarkem.com www.awatozaboutique.com Soit appelé au numéro 00 33 75 11 10 975. Bonne adresse, ya Kosomba Pomade Awatoza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade Awatoza, esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. pour la province Bamolé, Mupende, Sinapetolo. Somba gamme ya pomade Awatoza, masse yango na ba parti oyo olingi evimba. Sima ya 3 mois, on fait résultat. Salut. La pommade Awatoza, moi c'est un pas communal qui bocole. Na pomade Awatoza. Bienvenue ici Elengi ya Congo TV ya Tracy Mbelenga Pro, la main magique. Salutations à bateau partout bozola na biso na monde ate partout ici ka vous avez ba salutations à bino. Merci pour nous ma pesi biso sur ma casse le to kutana liboso na bino to sola o esengi to sola o esengi to partager. Merci na ba remerciement na ba commentaire ya bateau na ba nyoso to bazosala mingi mpona biso bato tozosala makambo tozosala mosala oyo eza mwa mingi pasi na bacondition tozosala bato bayebi pete me tozosalaka effort tosala mosala moko mpo bato basepela ya bino T10 ya bino taille S majuscule tozali sur liboso na bino mpona kopesa kaka ba information selon ndenge monde ezotambola surtout mingi communauté congolaise nyonso partout bazali salutation bana nyonso bana kati ici partout na Moscou Tiver Saint-Peter Kazan partout bana nyonso congolais azali ba congolais tout bazali ba salutation ya bino nzamba bomba bino sika bozali makasi apesi biso so mikolo eza koya tozana bino lelo toyekaka to solo la masolo oyo etali makambo ya Congo kwa masolo ya Congo tolobea mingi liboso nanu par rapport ya annulation ya concert ya Cindy Leker na ndenga Kinshasa kuna Cindy alinga beta Cindy chante quartier latin si je me trompe pas Cindy chante quartier latin batelemi banda liboso na kokata ba banderole bakati ba banderole tina moye banité pourquoi bakati ba banderole mais yango tozoloba ke bagere o biso tamusu bande biso ba kombata bosa lango libanda toza la tamusu na mboka te to ba réalité ni nezoleka na mboka bolobaki o te dizibino mboka eza bien te bozolobela mboka te bolobela rappe mboka kolobela mboka eza prompte kolobela mboka ya prompte bo tsas biso siko na ba condition ni bo tse ba famille na biso ba condition ni bana ba Kinshasa Kofi alobika il kamwa mukie pour na machine à voter si je me trompe pas yangwana lobaki makambo komela bango soko kuna na ndenga orchestre yangwana maboyi abeta concert pamba kaka boy pamba eloko te baboyi abi concert ezate eza journée morte te eza pe ville morte te eza pe te soki couvre fait te mais abi pe concert ezate pourquoi siko concert ezate photo mituna baboyi concert ya Kofi ebeta te na Kinshasa ndeti vila ngai Francis Mateta sepeli te Mateta wana pela mutune na vie na ngai Sarko Mokonzi na bosa ina pesa na vie na ngai Sarko Mokonzi ba citation place za kuna na Belgique vie na ngai Sarko Mokonzi Georges Ngangudila Mokonzi vie na sepeli yango yo
kozaka ba retomber ka musala via ko type na MacBook na leli bani vie ça va retomber na auto zongo déjà peine merci belé nzamba ba kisole belé mère pena point botekol bwenda moi ça pembe na kati ya Belgique wana vie nga Jojo Ngangudila umela vie umela citation place na zongi mba motion nga tubande ko sola par rapport ya ndenge ba nile concert ya Kofi kaka pamba boye ba boy abeta ba boy siko abeta pourquoi na problème nini komele attaque mutu mayele na ibi ko sa ba analyse na comprendre ba mo kiza par rapport nenga asolo masolo ya nini ya machine à voter nenge a terminé ki abike non machine à voter so ba te belé ba se pe na ngote il faut totika donc tolanda la voix ya peuple ko yangwana la voix de Dieu donc oh yes ngai bal ngwana mais et créer ba problème le ba concert et boy ko betama bongo bino ba biso ba tu pamba bo tawsuna kongwana toza tawsuna ba appuiter olobeli mamba politique loyi ba okanga donc désolé total mamba kongwana musika to mo olobela musika parce que ba biso yo toza ba cicatrice biso to robeta te ba nzela ya ba chiki wana to kutana nango pona okendeka ba marche pona makambo etali Congo mais tozotala ke tozoke nango pe biso ba age peso pusana ba vie peso pusana ba age peso pusana ba vie peso kende to okola to loka te to continuer kala ba marche wana ndeni et bela ba politicien o biso to tika yi bazaki ba opposant to kotanga ba kombo te sona matanga kombo bo yebi kutu ba Steve Mbikai ba vie na biso gel se busa ba vie na biso Équateur kuna soki na bosa kombo na ete ba vie na biso bele ba kaitsa na ngambu kuna epesa mwa pasi banini epesa pasi o aza premier ministre ngai apesa nga mbongo pende pa ya vie kuna na limité to kenda conférence moto o filmer na vie na ngai Jeribika aza kata IDPS style le so zo fo botune fonsu ba obetela bino ata tile na IDPS to kenda ti kuna vie na za premier ministre le vie Chibala akabwela biso bino ala boy presse vie Chibala ba o bayebi lelo akaitsa na ngambo donc mamba politique a Congo to beta ngo penda te parce que e komo pesa mutu pasi donc tota ngo kana musika to sala wa biso o eseng to sala donc c'est ça quoi donc parler na ngona bakino ba boy conseil a Kofi beta to ebite le pourquoi boa beta to ebite bon on est comme on a ngwa ngala ba na bando sola ka oza actualité ozo lobisa na net ya ngana bando sola ngaka ya ngana bando sola ngoka ngo na sola mamba mo pa o Kofi Olomide o ba sala mambe belé na Congo abimisa ba fali popa abimisa ba soleil wanga abimisa ba kusa abimisa ba viena biso sam abimisa ba viena biso banani susu ba zebele ba mebele ba viena biso wa modogo abarambo abimisa bango ba semo biso beto bando kine mamba bandule pena wato okotela ba osho wana ba nini wana père na biso papa na ngai quoi ba tutu ala quartier la te ba ebie mombule vieux Mombole père son âme papa place où aller pima na kimia ba ebi ala arranger des soins nene na quartier la tête biso to yaka ba concert to yaka ba répétition fele na père mais apema na kimia donc mamba quartier la tête to ebi mais les hommes en père to so la ki non ne ba boy concert ne betama comme moni ko tima ma politique o mi politiser ba boy betama. J'espère que vous avez image quelques images de Cindy Nengazolela on a qui non concert ba boy beta ça bien té musique est politique té musique est politique té andenge mo pe so ata mi kilipe bozibo kanga na bino pe na ba concert beta té ba France ba Belgique boli ndole beta té et ça normal té tandis que bato obenga ba opposana kuna ya Kinshasa ba oli na ba mbongo mo té mo to sala kwa mde mo nze musala pe ya pamba parce qu'il y a des personnes ba oli mbongo tika kana ba Schengen wana bazali bazoli ba mbongo baliaka pena bambongo ti lelo baza kuna moi pe otanga ba kombo ezate mais choisate eza réalité ya vie quoi eza vie eza ka bongo vie eza ka bongo donc choisate donc to kena ka bongo mkoba kombata mama ba kendule zongi mais mkobo comprendre que no boy ba ke bato bino bo bundela bebele to bunda to bi ke bo to bundela bato to bundela bato te to bundela ne pona Congo ebonga mais bato ba oza en tête sur la ba trahir biso moi tant to sala moi so to na groupe to ata so na pesa exemple to tam so groupe moi ya 10 personnes so il y a des deux traîtres na quatre wana na kam tout ba no so ba no marché te yo so mona na ba marche na ba nini na ba combattre place ba zana na ba so ba zana belé ba za ba traître
balia bambongo yo moi mpezo marché te peut-être aussi tolo moi tant sous par rapport à la musique on peut continuer on peut changer non total non quoi baby vote ali depuis te soki ndenge vient na biso de la forêt bi ka robeta na janvier total non soki peut nous on robeta ce vote et salami oya koleka après janvier oya bien robeta soka beti te ba combattant télémeni ba wana tolo ba ko maka msusu ko ba compte rendre msusu ndelo ba botola ba shiba botola ba misu ba sheye ba misu ba zo ba na wa tsa ba zemi wana ko makambo wana mais so ezaka mboka tam toujours changer malama régime malama il faut bandou les zonga to oza suna loko hotel melate hotel mezaka kino po président aza en place na minute on daza na ba hotel melate ya longwa soka longwe c'est ça to ebike musique ezonga mais soka ezongi tona to mona ke koimaka mususu donc parlant na conclure pour na makambo etali mo pao ndenga boy concert ne beta pona nini ba boy beta ba boy concert mo pao beta pona nini kongongo to ebite soto okenango wapi mutu so lobi mukeka simba mutu lobi ka mukebo ekanga donc ils a passé donc Cindy Lecker baboy concert beta chante quartier la terre baboy beta Cindy Lecker peu excitation place elle mazoka makasi banini on appelle azan de konanga Cindy Lecker stone la bin de ko ya yebi place aller soka hotel la vidéo ayebi oyo azoso aneso azanani to beta na ena na pona ndako Mbappé na ndako Mbappé to beta na couille de Christ na armée de victoire ya yebi ayima na oloba to yemba ne pende sika moko Cindy Lecker bomuna na MG 30 soko la ndemiso place ali ba yebi na couille de Christ ko chief na biso ya laki Jesse Masamba parce que itazo place oza ki chassa donc il parla ya ngona sauté mbala moko to conclure pour makambo etali ya quartier la thème pao donc ba courage ka vie eza makambo malgré ba bazo komana eza makambo bino mo bolonaki kokumisa kuna oyembela ki kitso ta sona ngolelo ba pe ba ka musicien so ba pese mbongo osani musala ayaka yembi na ye akindo yembela jao kuna na Angola eza musala so abengi azo mbongo aza ya zo sala za artiste zo sala musala esenga sala. C'est ça quoi. Donc na conclure wana to question d'information eza vraiment autant sous bato sous baza moi ignorant na makambo na information ezo le ka minute yande kuna biso Karine Mokonzi la baronne bukamwene na tango kombone bongo na tango kombone bongo po elenge ya linga batanga kombone bongo elenge ya linga batanga kombone bongo alinga batanga kombone bongo mifa pe la canadienne linga batanga kombone bongo la baronne Mokonzi mondiale Christian Diamsi pa linga batanga kombone bongo donc ye batanga ye kombo batanga kombo bongo do to ana chanter babi to solia za mbongo to kende wapi ya za na mbongo na se trouver na minute na Paris information za ngwana melo mino olinga na loba mwe bandeko boza kuna na ngambo kuna ya Paris ndeko wana finga kibiso aza kuna Karine ni wana komi toyoka pe parce que na musiko finga kibiso awa to sala ki eloko te biso to wana kata Moscou wana resi to sala ki eloko te mo finga kibiso Karine azana siko 0 mètre na yo 0 mètre na yo na maboko papush j'espère que vous avez des vidéos ça déjà sur internet na internet sur na vidéo sur internet déjà mami déjà ça na nini ana Paris wana vous en point salutation ndenge pesaki makambo la baronne Karine Mokonzi pesaki déjà makambo bani na betaki déjà mai nzete na mai de mai se fungwa mai makambo se fungwami donc ce mutaza na makambo déjà pesaki nga masolo bisinga kinozwa parce que ezala bato mususu aza pe na makambo ne banini pa ye pe ba réussir pe banini na bo pesa ota tamso sa na interview bazali atalaka te dismo na yebi ekutu te mambo na yebi tina ko zo pe mikongo mo poka kinda za ko zo miko mo banini po sa émission alobi petit sinango mais atalaki wana tabite babite dizalaka asa na chaîne moko wana banini malgré na yebi penza te mais na peseka chance apesa chance bakoloba bongo poko zo kumisa te eza bongo donc mokili eza kaka bongo Séverine Mbombo ayebi salutation place wali
nayebi te bino pe ba compte ça belé nayebi te soko za mobile liso poza mwasi nayebi te mais nayebi ke diam saza mwasi nayebi ka mwasi botuni ngai nani azapi Fredi Masimango aza ki chassa kezo GL show abia kotane buye après 2 semaines yebe Paris chezate tout solé attaché ana Nafiza Kiss ba citation place ali lengeye ba citation place ali nani comment ina uloko ba kombo mifa la canadienne ya ngwana Sandra Mbui babito solia na leli Blessing Mulamba pe akoti Blessing Mulamba pe akoti babito solia dans nos amis notre mingi te Karine Mokonza ade akuna na kati ya Paris donc choisate oyo ndeko wana finga kibiso j'espère Karine aza en face no kuna biso beto kason bo finga ina habité raison ni bo pesa riseza potote Moscou potote ce qu'on a mis toi dans Paris na okidi na comment changer za paradis te au France za paradis te Anaya ya la brésilienne Mokonzi Anaya Mokonzi na moni wa ba citation place yali Anaya Mokonzi ba citation place yali ya yo ngwana ndeko wana finga kibiso batarisi awa ngana zoli ngana yoka yo baki kaina kokota te pari yango ya yo France yango ya yo biso finga biso to saki yo nini na otuna azawana no tozala ka toloba ka tika toloba te na sentiment ka ovani ka osei emiso bando finga ba congolais ofingi biso ba intimité ba banini donc Angel ba citation place elle artiste babi tosolia c'est là Karine Mokonzi tosobika c'est là Tedis tosolia do so tosito kolia te yangwana ouais la belle choc na États-Unis Blessing Mulamba yangwana partout bozali bino nyonso bolanda biso émission to sango choka poto ba nulakisa ke présence ya Karine Mokonzi ya na Paris wana biso pe to tika bana risi to ala kaka na kata Moscou mukuba kaka neto benga ngo mukuba circulaire citation dans la place où aller mais au Schengen des gaz baron va citation place où aller va citation place où aller ya biso toza toujours kana kata mokusu to continuer musala kaka ndenge Karine atiki biso pe ka teta so mona biso kuna mais na biso ndenge sekelenga na ndenge chiki bani so chiki tuboki to bine to kena jango kwa to yela ngonde shosho ndenge zala kaka ndenge senga kaka eza ya bino Tedis ndenge la so ya bino to so mambo etaki mama pao sisi to so ba Karine Mokonzi ndenge za kuna nza batela komiti kuna botuna inga zalaki ya batu ando komela na yisa bino itinéraire na yisa bino Allemagne Paris donc chezate yaza biro kaka ndenge mo solola mais ndenge wana solola bien na mona ngo ezala kana musika to ona musika ki ba solola bien te bote ya solola bien donc soko songo zana mutu bien il faut comprendre il faut comprendre ndenge azali pour vous bien bagere botala wala ba TV wala bazotaki ba mikolo mona ba internet ya musique te ezake no bango bayi bangamna bango basala ka libanda caméra bayebi bangamna bango basala ba kishasa wana ozomona mère bonde na États-Unis yebi Ashina ibaka leke star yebi na dia patine bango yebi ozomona yango wana donc Karine zakuna bato bala bayike no ke biso ana ici tozo pesa micro po na aloba bêtise ba o pe baza kuna na yebi ke ba journaliste ba belé kuna ava ba pesa micro ba noloba ne déjà bo ba no benga bato na ba pesa micro te soko ba pesa ete puissance 10 fois puissance Salvatore de la patrie na 4 reine citation na ngwa place ali donc j'écoute tout mais na lobi kaka aza déjà kuna bato ba bike ba binga na pesa ki micro bato pe na France kuma pesa mo ba pesa micro te bo pesa ba pesa micro te tota siko so ba ko pesa ete bo benga nga bo finga ki bo loba ki belé Karine aza siko na mitso kote kuna aza mpanzi wana na ebite siko bo loba isusu nini Paris pesa potote
et comment Paris mboka africain za pota malonga te na yebika nde ba congolais ba fonctionner ka déjà ba congolais ba Paris France c'est un paradis te moi mutu soki a ça l'évolution na vie a ça lo mwezo simba tondi maga polo biope nzamba stelo boko ekende bien mais so ezaka keno mutu sa likambo boteleme po biso ba congolais to ma kasi na hotelemela ata tolinga mutu ana te to hotelemela kaka Michel Mukokole Saïtaso place à la Jos Mzungu Saïtaso place à na Belgique. Or bongo te zelengité soki mutu makambo sale simbe ba pesa ga ba félicitation mais obino zaki ya go benga ya go finga OK zelengité obengi ga ofingi c'est bien te 10 fois puissance ya elle ça va jolibilité ba Saïtaso place aux la reine wana ba ibo kangi mupanze ya reine wana. J'ai écouté. Mi fa la canadienne. Parce que ça place aller. Na lo ba suni, on a lo ba. Ngwana wa congolais to zaka ba to tresi melenga pro to zaka contact air no surtout ba position. Ya ndeko moi ça za Karine Mokonza comme ya niveau nini merci. Na ndeko wana benga moi chombo banini dondi angel ba saita so place aller ndeto ai toujours contact ba position banini. Po to sa musalome tozo lingana te msu wana posa bakanga mutu wana to kalaki bakanga ki azo souffrir te c'est comme ya mba uluka muta souffrir wana zo kesu na ndenga bien te suna ndenga bien te na ya te pona côté ya Karine Mokonzi na yeko pesa information eza actualité aza na ngambu kuna aza muta net aza muta solo na baka solo net aza chroniqueuse donc il faut to solo ngo bongo il faut to solo ngo bongo. Para la suki na ngai zaki ya bino T10 na caméra zaki ya enceinte monangani petit na ngai mo mikolo zo contrôler caméra nda mketi yango zo mona bilili ba citation na ngai partout batu nyonso baza na monde ati France, Canada, Paris, Bruxelles, Londres partout à tout bolandaka ba citation na bino ngwana ba courage na bino ba oba osa misala ba courage na bino kaka bo simba la e simba so simbi le hotel lobby simba so ki lobby simbi te lobby simba ozomona ba courage na bino misala bozo sala depuis que to sala misala mo ba passe na ba poto ba kayu passe mais ba courage kaka liso vande mo boaki liso ba to kishasa ndenge za ga so to sala ba mingi to mitungisa mingi to bunda na mingi ma la ki na ndenge ba Afrique wana makasi kala ba tunyo so to ba citation partout bazali maestro buka sa citation na yo circulaire meneur de jeu check lu keta ba citation place wali bino so partout bana récimon na te partout bozola na miso na elengia Congo TV ya Tresim Belenga pro la main magique ba citation bino partout place bozali la belle choc mère bonde na États-Unis na kata Dallas ba citation place wali Noela Lomboto ba citation ma nièce Botekol yo ba citation pe ngwana to komi na biso na suka ezaki ya bino T10 na elengi ya Congo TV ya Tresim Belenga pro la main magique donc to kutani tam sumba sima soki nzamba pesi ba makasi ndenge to loba kaka vient nga viengele gouverneur Antiba Antichou Hortense mama na Giovanni ya Molai citation place ali ya yongona partout bolanda biso zaki ya bino T10 na ebite koma pasi soko bosani mutu ko bwaka e koma mwa pasi banini bosani mutu te ça va to monani mbala simba nzamba pesa makasi nda tezoloko ta papier elengi ya Congo Glodidi Asika la mignonne la mignonne Tresim Belenga pro Tresim Belenga pro kata